Fally akanga, Fally aleki bango nyonso wana na Congo. Donc aza mpenza king oyo azwa batrophée ebele na Congo, moto aleki ye aza te. Oleki décembre awa, nalaki na babar, nayaki na baboîte, en tout cas contrôle. Donc ata oboyaki ngo, eyaka lokola makambo oyo euti oleka na Congo. Ata oboyaki na oyo azwi wana, mais akoka azwi kaka, eza kaka ye. Biso nyonso tozala les trois, les trois topesa makambo babase ya Fally Ipupa, lumière d'Angola micro. Bokozwa, bokomona ndenge nini barbecue ya Fally Ipupa, ndenge nini ekoleka, parce que Ya biso kuna eza lokola ekoli moko kaka tolobaka ya leta. Consommation eza kuna ya ofele, kolia eza ofele, mais Oh. Nyonso eza ofele wana. Junior Maote da asalaki nyonso, bayembi-yembi ndenge olobi wana, mais komi kaka pembeni ya kingi, ntango atuti Mobutu, donc abi yo taki oza kingi, aseka mpenza mbongo, abazwa mpenza bambongo ebele kwa fosalelanga mpenza de nzembo mpe mokili mbamo place wana. Balobalobaka te, balobaloba mingi te, bango bacomprendre, bazonga mpenza na kuzwa badocteur place osalaki boye. Pourquoi? Mpo ye aza nani? Nsima ye moko mokolo nzembo akopesa bango eyano. Nga nayebisa mo fo boyakaka kaka, bomipesa, mpo Mobutu aza nene ekole. Soki okotika na classe, olandi Boloni ya bamemi oyo mpenza na ekole, aza kaka le seul musicien oyo ayokisa Kongo soni te. Donc Kongo soki na miniti eza likolo, eza mpona ye jo wana. Donc kingi, en tout cas devoir epesa biso na kana sika. Nakota tous les bars ya Matie, nakota tous les bars ya Palanka awa, nakota babar ndenge na ndenge, baboîte. Donc omona mwasi na mobali nde babengaka e kana cycle yaka e ntango okota nga na maison vie na nga bakala, nalakisaki kuna liboso teni po teni oyo omona oyo mikolo ekomi lokola uniforme. Donc naolata yango mpenza de ntongo mpo naloka mwana. Omoni bano balingaka classe mingi, bafani nyonso ya Mobutu, toyamba ya contrôle na elengi. Talaka Mobutu, donc nzembo ya liboso abwakela biso, toyambaki ngo déjà. Ntango abwaki su nyonso wana etikalaki na désordre, donc tokomaki koyamba ngo dispex. Donc so ozwi mwa mibale, ozwi mwa misato, otindi oyo azwaki kuna mpe mwa kate, abwakelo na mwa mibale. Donc Fally apesa biso na bakombo, alatisa biso, donc asala biso nyonso tolingi na miso to wana. Batitidi ye mo asali babilamba ne. Donc so olembi-lembi no batumbolo, okomi mpe na maison, oluki mpenza titide, obeti ngo na nzoto tokose. Ayebi ke Mobutu akanga, akanga mpe akokangaka kaka ntina lifobo. Biso bana ya Ngola, biso batata ya Ngola, biso bato oyo nyonso toyibi ke tozalaka na tumbula, toza na site na biso kaka moko, toza na Angola Rythme, Angola Rythme ora. Soki otali yango ti baluka yo oyo nyonso bozalaka na poto, bana tu ya mikili, Londres, Bruxelles, Paris, Canada, États-Unis, Angola Rythme ora émission moko mpe site na bino moko. Bofungola miso mpe matoi, boyoka mpe botala kitoko oyo bozalaka na province ya Tumbula awa. Ebongo ngai lelo na ye i mama i bana bolamuka, bandeko na ngai, boya kotala émission. Soki bolali, ngai nakofungola te mutuka na mati, naza kotala awa mpe TV eza te, mais naza kolanda ngo même na radio. Nayebisi bino, ah, pululu yo kotala utu maora te, nayebi te. Ah, bati ah, émission ma ah, utu maora ingénieur, bravo. Bati aye et mon voisin malali et mon voisin tandouvi. Babi Palanka nde makambo, Palanka makambo. Tozomona bamakambo ndenge nini ezosalema. Babi baboutique ekomi ebele awa na Palanka. Niveau ya baboutique oyo na Palanka, non, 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 jamais vu. Mais na minute oyo tozoloba awa, toza awa, bomoni Strada Nova, église ya Bon Deus. Yango wana, yango na bina ya nano epa vie na nga Michel Bakala Boss. Balobi les martyrs de la sape. Totala so barivage nini ya sika ye, parce que talaka biso balumière d'Angola na mvwata trop. Tomoni place mosusu ete mpo nayaka pa vie na nga awa Michel Bakala, natala bateni nini ya lelo ekoti awa. Bayoji yango oyo tolobaki, Michel Bakala le martyr de la sape nde yango. Nini yango mpenza bino bata contrôle ekomi naleka boye, bata contrôle nazonga boye, bata contrôle eza nini yango boye ko bolona pokotaka makambo. Yo yebi mama, ande naza na le martyr de la sape. Le Marti de la Sape na Palanka, oyo asimbi makambo nyonso ba maison oyo oyebi. Donc tozalaka nde awa, biso nde bana Kingi. Talaka, na prépare ti na prépare, nayebi te so oyebi makambo te. Shusha, teni eza ya Kingi, eyeloba mpe makambo nyonso. Barbecue contrôle. Ah, barbecue nde makambo oyo oyebi. Bafani ya Mobutu, yo oyebi place tose retrouvaka, eza nde boye. Folataka mwa bien, ozalaka mwa bo. Tala kaka Shusha, tala yo ndenge ozali. Kati ya boutique ya vie na biso Michel Bakala, un espace na Palanka. Kaka toye koluka elamba, tokutani so na bato ya contrôle yango. Na profite vraiment na occasion oyo tosolola mwa moke par rapport ya barbecue na bango oyo baza nango. Tosolola so par rapport ya makambo ndenge nini album ya vie na biso King, hein, Mobutu Fally Ipupa, ndenge nini ezopase awa na Angola, mpo ekangi, hein. Toza bajournaliste, mais tozoloba oyo eza vrai parce que ekangi na Angola. Naza awa, nazanga moko te, toza na garçon Bologna de Fally Ipupa. Nayebi ke ntango nazoloba garçon de Bologna de Fally Ipupa, bomituna garçon Bologna de Fally Ipupa nani lisusu, hein? Ingénieur Bravo, ozwela biso mpenza garçon Bologna. Botarde, garçon Bologna. Ya botarde, botarde, Shusha Lumière, Shusha Lumière. Mama, nasepeli na mbote na yo, nayambi ngo na gentil nyonso. Boitarde mpenza ya kitokosi lisusu, ndenge Kingi alobaka. Na koprofite avant naloba, nabanda kopesa na bambote na ye moko Mobutu le roi King, oyo mikolo tobenge Aigle. Mpe napesi su mbote na ye moko Koko Dilaso, ve nango Pera, ve na nga Edi Badiata, Patrick Bachelo, ve na ngai peselanga mpe Fego, bambote babele place boza kuna. Yango wana. Merci beaucoup mingi. Tongi tolobela mpenza attente ya Fally Ipupa na Angola eza ndeni, attente ya Fally Ipupa, parce que tozomona na baprovince, na Wambo, na Lubangu, na Lunda, na Wiji, partout na Zaire, ndenge nini Fally Ipupa aza aimé na niveau ya Angola awa. To bamusicien baza na bango, mais komona Angolais azoyemba nzembo ya Fally Ipupa, ekoma ntina bapublicité. Yo en tant que garçon de Fally Ipupa? Ya porte-parole de Mobutu, Shusha, nakoloba boye: yo moko ozomona makambo esalaka na Rwanda, makambo oyo ya Mobutu. Banixon Pambu bayebi ngo, bave na ngai, ve na ngai Die Ntsumbu na oyo jaye ndayebi makambo Fally azosala. Po Fally na minute oyo aza kaka le seul musicien oyo ayokisa Kongo soni te. Donc Congo soki na minute oyo eza likolo, eza mpona ye jo wana. Donc Kingi, en tout cas contrôle nde na makambo, mpe contrôle ezomarche, tozotambola toujours na contrôle. Yo ozomona makambo contrôle ezosala. Po contrôle na minute oyo bande ekitaki, album moko emeka eza te. Toleki décembre awa, nalaki na babar, nayaki na baboîte. En tout cas contrôle, donc ata oboyaki ngo, eyaka lokola makambo oyo euti oleka na Congo. Ata oboyaki na oyo azwi wana, mais akoka azwi kaka, eza kaka ye. Donc ata yo pati pati ke contrôle te, Fally te, Mobutu te, asala eloko te, mais yeba tokangi bino ya mbanga ya kolianga bambanga ntina baprovince. Oye na Bawambu, ntina baprovince, oke kuna Bawiji, oke donc partout kotambola awa na Angola, yo moko okomprendre makambo. Donc contrôle ezobunda, ezobunda mpenza, Shusha. Merci garçon Bologna, merci aussi à Bernard Bissalou, hein, babi Bernard Bissalou, mwana pota tango aye kopesa peta makambo na niveau ya Luanda awa, tozani awa. Merci aussi à Victor Mengi et à Sami de Vendôme. Ton ota vie na ngai susu Malou de Vendôme na Paris, Nathalie susu vie na ngai Fabrice Ntieka, le boss américain esika ozali. Talaka moto apesanga toujours bamayele ebele ebele heure nyonso. Tongi mpenza kolobela par rapport ya barbecue oyo eza le 3 février, barbecue contrôle ezali awa par célébration ya 31 chansons. Eza facile te, abwaki tous les 31. Biso kasi eka ndenge abwaki kana sucre tito akana sucre, on dirait soki wana. Maintenant tokoti su bafana toko tous les 31 ezobeta. Okoloba nini à propos ya barbecue? Ekoleka ndenge nini to nini? Ya Shusha, donc nasepeli beye na page wana. Yango nayebisaki otango okota, okuta nga na maison ave na nga bakala, nalakisaki kuna liboso teni. Po teni oyo omona oyo mikolo ekomi lokola uniforme, donc naolata yango mpenza de ntongo mpo naloka mwana. Omoni bano balingaka classe mingi, ata uti classe, ntango azozonga azalaka na teni wana. Donc nga mpenza teni omoni nga, talaka place okuti nga na mpe babord cher oyo eleki oyo na valeur, mais toujours tene Mobutu. Donc mpo na contrôle, naomona déjà Fondeli ya Kisi aza wana na makambo, naomona Gilles Mundeke aza wana na organisateur ya makasi, naomona Glodi Lwalwa. Namona docteur Sacha, donc wana bavie bango basimbi kuna contrôle, makambo ezosala shusha na ezala te. Na miniti oyo na Luanda biso tolue terrain, donc bango basala yango na babari na babwati, mais ya Mobutu toluele bango terrain. Ezala na bale liboso to ndeni bobanda na match to ndeni? Te, nde kaka naloba, talaka terrain, fo tobanda na liboso na loisir quoi. Tobandi na bale, tobeti mwa bale bajogo mpo Mobutu yo oyebi ayaki asien jogo. Wana masa ba DJ Drogba, masa ya ba Samuel Eto'o na biso nyonso na terrain aza 15h30, makambo ebandi, bajogo bakoti na terrain. Toyebi ke tokoganye baveki veki bokolo wana na ekipe te. Ekipe wana bango bakotaka boîte, bamelaka melaka mingi. Biso nde toza na bana king yaka tomesala na kobina, donc makolo mpenza esala nde baje ya makambo eza shusha. Terrain aza wana, ozomona terrain wana ve na ngai ingénieur Bravo ayebi makambo oyo. Terrain wana bakanga, donc terrain wana babetamaka esu bale te, ezala bango bajoueur aza babetaka lisu eloko te kuna. Mais mpona contrôle, Junior Maweta ke kuna afungolisi terrain wana, donc bafungoli ngo kaka mpona contrôle. Tolala wana synthétique batie wana ya sika, biso bato ya liboso tokolalela yango. E Nzambe, nano ezala te, biso moto inaugure yango. Bave nanga 16 tata kibokolo bakozala wana, naomona Paul Tidilo akozala wana. Donc so naatala fondele ya kisi, naamona Glodi Lwalwa, naatala bela staff mobimba, playboy, baplayboy ya Fally Ipupa fo bazala wana mpo bango nde makambo. Donc bango nde makambo shusha kota Fally tolonga. Merci beaucoup, merci. Sikoyo programme yango eza ndenge batie droit d'entrée ou bien consommation, bakofutela yango mbongo to ndenge nini? Ya biso kuna eya lokola ekole moko kaka tolobaka ya leta. Consommation eza kuna ya ofele, kolia eza ofele, mais Oh. Nyonso eza ofele wana. Junior Maote da asalaki nyonso abi, nyonso eza ofele. Mais yo avoya talaka ya lokola ekole, mpo kuna twaka na ekole, professeur aza moko king ya limara. Donc soki oyo osombi kaka tenue oyo ozomona, oyo tenue oyo baate kongo kaka 2000 kwanza, soki osombi kaka uniforme oyo. Plus consommation ofele, kolia no nyonso ofele. Junior Mawete moto azopesa ingénieur Bravo babi Junior Mawete apesi makambo toujours kaka mpona Fally Ipupa. Bino mo bozomona babi baexemple yango, il faut tolandaka. Apesi makambo ezala oza na ndako, oyebake nzembo afali, surtout nzembo nana ketchup ezokanga nga mpe Fally fasala lumière dango la mwa Nzambe mo mpe ekanga mpo esalaka bwa bien. Napesa mbote na ngai na vie na nga atele kunyanga, hein, mamisa Fally, hein, chef d'orchestre. Napesi na cameraman aussi ya Fally Ipupa esika ozali, motema ya Sara Chuli Jangi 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 Chuli Jangi esika ozali. Napesi aussi, napesi susu mbote na bafana ya nana, tokosololaka nde tomesana kosolola na WhatsApp. Tocontinue vraiment na porte parole babi ya Fally Ipupa ye nde akangi makambo na niveau ya Angola. Awa tongi tokende à propos ya nzembo ya Docteur Jeff. Oyebi nzembo ya Docteur Jeff? Na minute oyo Docteur Jeff nayebi te soki alobaka nini, parce que nzembo bato nyonso bayembeli ye. Mbila Bele ayembeli Docteur Jeff, taka azwi nzembo na abandelisi yango kaka mpona Docteur Jeff. Fabregas koto Docteur Jeff, na ye koto oyo Ibrator mpe Docteur Jeff. Sikoyo nayebi te ya Fally Ipupa ya ye ezokende ndeni, mpo nga nabonanga kotia commentaire parce que moi je suis au milieu. Na oseka na moke shusha, po place wana babi omoni soki ozotala eloko na yo moko na miso, oyebaka te oyo eza ya mabe, oyo eza ya malamu. Shusha place wana daye tokanga, donc tokangi mpenza masolo ya Docteur Jeff. Kuna asangisaki deux personnes bayembelaki ye, bamama bayembeli ye koto kuna, tomoni jo wana ayembeli ye koto kuna, esu bayembi yembi ndenge olobi wana. Mais komi kaka pembeni ya kingi, ntango atuti Mobutu, donc abi yo taki oza kingi, aseka mpenza mbongo, abazwa mpenza bambongo ebele kwa fosalelanga mpenza de nzembo mpe mokili mbamo. Place wana balobalobaka te, balobaloba mingi te, bango bacomprendre, bazonga mpenza na kuzwa badocteur. Place osalaki boye pourquoi? Mpo ye aza nani? Nsima ye moko mokolo nzembo akopesa bango eyano. Merci beaucoup, merci. Babi Docteur Jeff alobi te mpona Fally Ipupa ayembeli te, apesi nzembo deux fois. Toke mpenza na nzembo oyo ya Kana Sucre, hein? Kana Sucre, lelo internet ekomi kanga Kana Sucre. Mais Kana Sucre so mpe tolandeli yango, eza kokoti oyo batafuni babwaki, hein? Koko batafuni babwaki aza so na bate. Sikoyo Fally apesa yango valeur, lelo ekomi onga Kana Sucre oyo lumière dango na ndenge aza ndeti nga nazala nanga Kana Sucre te, mpona bonanga batafu nanga babwaka nga, bamelaka kaka mai wana, tozala kaka mposa ya mai. Lelo mpenza Kana Sucre ebeti, ekangi monde entier na batelefone, sonnerie ka ya Kana Sucre partout ekomi Kana Sucre. Jenny Maeta na Paris, heure nyonso koyembela nga Kana Sucre. Siko Kana Sucre wana. Tomona deja bato bayembeli eza na musicien na biso ayembelaki Denis Sassou DDD, hein? DDD, nzembo ya DDD wana, mais na kana sucre DDD ebeti. Mais namoni Denis Sassou Nguesso asali video mpo na nzembo ya kana sucre ya Fally, asaleli yango video. Kana sucre ezobetama, ezoyokama mokili mobimba, bazoyoka nzembo wana partout dans le monde. Kin, Braza, elekeli bato. Tala niveau Fally akoma okende. Yo koloba ni mpona eloko wana? Mwana Denis Sassou mpenza andimi azwa asala video. Tala niveau Fally wana, kisi to? Shisha, makambo olobi na ngai eya na bato ebele deja pa oyo batunanga yango. Namona mpenza Héritier Bonyoma, le garçon capable, na yaya na ye Bonyoma Lolo. Donc bavandisanga baba garçon Bolonia, batunanga makambo oyo olobi wana. Mais neti réponse na ngai ezalaka nini pa bato oyo? Ve na nga Tchatcho Mafutai, napesi wana mbo TV. Yoka petu na oloba sikoyo na TV, oyoka ndenge apeselaka makambo. Shusha, makambo eza nini? Omoni Fally ndenge aza bongo, a niveau moko su na bango te. Biso baoyo garçon Bologna, outi olobela, omona koma oloba fort. Donc nakoma oloba fort mpo na nini? Mpoka na ya pembeni na Kingi, banda na ya pembeni elo na bandoki mpenza balamuka, na bapaster mpe balamuka. Siko ngai nayebi na na katikati pa Kingi, pa roi mpenza. Donc Daniel Denis Sassou Nguesso, place avandaki, atali mpenza, abi a Mobutu ayemba, yemba, yemba, yemba na ye ngai. Mais parti oyo, talaka nzembo nde ebima moko na moko lere ebimi. Biso mo bafani tobenga bapresi, to bapresi. Donc sukisa biso kaka, akokende nanu te. Tobisa mpenza asuka na wana po ezali biso te. O bosali boye mponi bozela baememo ezoya, banzembo ya kitoko ezoya. Mais donc devoir epesa biso na kana sika. Nakota tous les bars ya Matie, nakota tous les bars ya Palanka awa, nakota babara ndenge na ndenge, baboite. Donc omona mwasi na mobali nde bakobengaka e kana cycle yaka e yaya kana cycle na nga ye wana. Donc Fally apesa biso na bakombo, alatisa biso, donc asala biso nyonso tolingi na miso to wana. Batitidi ye mo asali babilamba ne. Donc so olembi lembi no batumbolo, komi mpe na maison, oluki mpenza titidi, obeti ngo na nzoto, tokos. Shusha, Fally akanga, Fally aleki bango nyonso wana na Congo. Donc aza mpenza king oyo azwa batrophée ebele na Congo, moto aleki ye aza te. Merci, merci beaucoup, garçon Bologna. Merci à Hélène Kembia. Hein, babi Choucha Lumière ndenga lati boye nde bomoni ba sapata mai boye. Toujours na maison ya Hélène Kemba. Amelia Matou, ma copine bébé privé, babi alinga lumière d'Angola trop. Et merci aussi à Fanny Kitoko, la dame. Hein, babi motema, hein, ya kolo maison aussi tozali, Fanny Kitoko. Et pourquoi pas, je salue aussi Fondeliakis. Hein, Fondeliakis et je qu'on obenga ba bureau ya Fally Ipupa, hein, papa nanga bravo Fondeliakis et à Suleiman et Docteur Chacha, Docteur Chacha esika ozali, Coco Dilaso Opéra, hein, Coco Dilaso Opéra wana ba bureau ya Fally Ipupa. Soko Fally Ipupa azali ah okokuta mpe bango à Patrick Bachelor, Patrick Bachelor et à Pergani la merveille, Pergani, Fergani la merveille, Fergani la merveille, et pourquoi pas à mon papa Paolo Tudulu, hein, Paolo Tudulu, et à Serge Tata Kibokolo, babi biso nyonso tozala les trois. Non, les trois topesa makambo babase ya Fally Ipupa lumière d'Angola micro. Bokozwa, bokomona ndenge nini barbecue ya Fally Ipupa ndenge nini ekoleka, parce que tokobeta kaka na secret te. Babi mis tous les 31 chansons, bokoyoka album oyo ndenge nini ezopesamela awa na niveau ya Luanda awa. Toko biso ba lumière d'Angola tokoniata pelouse wana sika. Donc pelouse synthétique wana batie, tokoniata avec mon président Franco Balima, ndeko na biso garçon Bologna. Garçon Bologna, bafani bayambi Contrôle ndenge nini? Album na bino ya Contrôle, bayambi yango na Luanda ndenge? Ya soki bafani na ata mpenza bafani ya Mobutu ya solo, bayambaka makambo na maboko. Oyo bazwaka nzembo ave bima lelo na 0 ya kolala nana te mpo atelecharge yango. Donc asomba yango kwa na YouTube ndenge ezalaka. Naatala, namona banene Lengo, namona baeta Kiongo, namona vie nanga Mbenzo Molema na kikolo wana, namona Bonheur Mavuba. So natali mopanzi, namoni Clarisse Tondo. Donc nasepela makasi. Shusha, bafani nyonso ya Mobutu, toyambi ya Contrôle na elengi. Talaka Mobutu, donc nzembo ya liboso abwakela biso, toyambaki ngo déjà. Ntango abwaki su nyonso wana etikalaki na désordre. Donc tokomaki koyamba ngo dispex. Donc so ozwi mwa mibale, ozwi mwa misato, otindi oyo azwaki kuna mpe mwa kate, abwakelo na mwa mibale. Donc elingi olasa Contrôle eyaki mpenza désordre. Donc kuna ekangi, koto ekangi, na wambo ekangi, na poto babenga baloba. Donc Contrôle moye te, yango esengi kaka ke rien. Bosi na biso Mawete alobaki mpenza, en tout cas contrôle faut tozelela yango, tozela yango na pio, tozela mpenza makambo oyo ba opération ya kajigate na bamboka oyo esila nanu, nsima yango toyamba yango mpenza lese. Yo moni, talaka barbecue nano oyo tosalisa na ezala te na Lwanda. Motu asala makambo wana azala te. Bayaya na bango balwa mwa babare na bango ya mike, mo banini, yo oyebi kaka. Mais prise ya suka, biso tokangi bango na terrain, donc synthétique. Toza wana, tokopozami wana jour yango, tokolala likolo wana avant joueur aya koniata yango. Biso nano tokoya, tokoniata yango mpenza mafe mavinga bambote. Yo oyebi makambo mama. Donc jour yango faut tozalaka wana, meki zola tosanganaka wana. Jonathan Sakisa, papa na original. Chucha lumière. Donc Jonathan Sakisa, papa na original, ayebi makambo oyo. Tana atala su na esika oyo naomona ve nanga Michel Bakala wana, ve nanga mpenza ya kati ya famille. Ve merci mpona makambo Shusha, makambo oyo ya Fally. Biso tosimba na biso nyonso, donc bakupi, batrophée ya bandenge na ndenge oyo bango na bazwa te, biso toza nango. Oyo bango babangaka Mikael Johnson azwaka wana, biso ya pa Kingi toza nango. Donc biso mpenza nyonso, soki Fally ayaki jouer na miso, nayebi te aya place ya Messi na Cristiano. Donc bolingi boponele place contrôle na minute ezala yo Shusha, fona bengo bafana. Donc na minute oza bafana mpenza, fondimaka kombo wana mpo ezosala makambo, ezopesa baya makambo. Ozo ozwi bafana te, fo babengo ata kana cycle po kana cycle babi. Donc wana toza na baquestion na baréponse. Ingénieur, bravo, merci mpona makambo ve na ngai naomona. Donc contrôle Shusha, babi egali yango wana. Soki opesi kana cycle, opesi suku na bafana, fo ti egali osukisi ngo baya na contrôle. Donc sukasuka oza na contrôle, fo koma soki kocontrôle mwasi na yo, koma kocontrôle mobali na yo, mpo yo moto ochangeaki ekombo ya wana papa te. Merci na Salon TGV 1, Salon TGV balobi vie nanga Cédric TGV et si vous allez à Paris, je te salue vraiment, et à ma copine Zizel la baronne, et à salon aussi, Salon Tina Chris na Kapolo, balobi Kapolo Utanga esika puis lumière dango la pa komi kopesa toujours makambo. Merci na Eyong Kumu, héritier sacré Bobette Joanna, hein, Bobette oyo amaquillé toujours Choucha Lumière, Fali Gata, hein, Fali Gata, merci. Garçon Bologna, nous tokoma presque à la fin de notre émission. Garçon Bologna, nalingi nalobela phénomène libanga. Phénomène libanga, dédicace oyo Fally Ipupa akomi nango na album auti koboya, sala oyo uti koleka ya World, abwakaki te. Mais cette fois-ci na contrôle, makambo ya luki. Hey, the King Fally, libanga ezopese lokola nzembo. Même ata Lumière d'Angola, soki azwaki kaka libanga na ye mpe so na ngai na célèbre yango nde nini. Mais sikoyo libanga oyo ye abwaki kaka, Afrique elingaka libanga, biso baafricain tolingaka libanga makasi. Sikoyo libanga ya mutu oyo Fally abwaki eleki na motu apesi nzembo na baorchestre mosusu, apesi mbongo basalele nzembo ya mobimba. Place oyo nde kaka olobi wana. Sikoyo ngai nakotala, nakomona, nakamona eza nini, eza likambo moko. Donc nakoloba moni ikomo atutanaki baya na prise oyo Mobutu mpenza alobaki, oyo eza mpenza kati na kobeta bango na banzembo na bango babetana. So nayokaka soki ba 33 pisomi oyo nayokaka nde balobaka kaka. Mais Mobutu abe te, fo nasala na Lwanda, mpo Lwanda awa towana bavia makasi. Baglodi Lola base retrouvaki na banzembo mosusu, bafondeli ya kisi baza na banzembo mosusu, badocteur Sacha baza wana, namona bave na ngai Eve Katangala baza mpe wana na bakati. Mais ikomo aza moto ya chance oyo ngai nakobenga aza chansard ko akutanaki na nzembo, akutani na nzembo moko eza na makambo oyo mpenza eza mpenza. Donc wana mpenza kisi ya mort mort nde bango babengaka oyo Mobutu asimba nyonso bakisi. Ngai nabengo wana ya mort mort, wana mpenza bord ya mort mort. Aloba mpenza nzombo le soir akangaki bango kati wana, atikili biso mpe Junior Ikomo na Lwanda. Donc talaka makambo, Fondelakisi mpe aza na lebo, babwakaki mpe Fondelakisi lebo, baglodi Lolo baza wana, bayebi ke wana bareve Katangala. Mais Ikomo ekangi, eza mpe ya suka te, mpo Mobutu aza na bato ebele, baclèche kita le nouveau patron, fo babima na mabanga. Nabona babenir lebo, namona ba Dija Buja, bango nyonso fo babima wana, mpo ngai nayebisa bango fo boyakaka kaka, bomipesa, mpo Mobutu aza nde na ekole. Soki okotika na classe, olandi Bologne, bamemi oyo mpenza na ekole, okutani na bagile Mundeki, okutani na bafondele ya kisi, oye mpenza na ekole, baforme o bien, yeba Mobutu atosanzi eleka ya moke. Talaka Shusha. Merci beaucoup, merci à Tango Fort, hein, Mobutu, Tango Fort, esika ozali vie nanga Tango Fort, namoni libanga te, lumière dango lolobaki petit nanga nde tosolola natikali koyoka yango te. Merci à Manassé Bokonga, mon fils, et merci aussi à ma maman Francisca Bosana, ma maman Francisca Bosana na niveau ya Suisse. Merci également à Weston Chivundu, hein, mon papa Weston Chivundu, babiche congolaise na maboko na JC Mudabantu, Amoto Pamba, hein. Kito Neto Moto Pamba, l'homme de parole, soki alobi asalaka. Tokomi na suka ya émission na biso. Héritier Mfama, esika ozali, ba gros bisous à toi, amovie nanga Lourd Manzanza, esika ozali, je te salue aussi. Merci à Kintima, merci na baye nyonso balingaka émission na bino, qu'on se le dise bien, nanga Kokose, et pourquoi pas avie nanga Kilo ya Ngano. Merci, nazwaki oyo otindelaki shusho bishusha mwa mela esala mwa kitoko. Kilo ya Ngando batombolaka na ndobo te na Italie. Vie na nga kolo sapato, kolo chemise, kolo bilele, Kilo ya Ngando, Kilo ya Ngando, merci na oyo osali na Lumière d'Angola, vraiment. Et je salue Jenny Maeta na niveau ya Paris, Bona Mabiala na Paris, Denise Mabiala na Paris, Dadi Mabiala na Paris et Viviane Maeta, Cynthia Maeta, Jackie Maeta et Ya Shusha, Shusha Lumière, mwasi moko bien emonanga mpona leader na ngai, le king na ngai, nalingaki mingi trois fois Rasele Mobutu. Donc nakoloba kaka Nzambe na ya liboso, fo nasenga na epa tata Nzambe oyo apesaka biso bambula, donc abakisile na ata mwa 10 ans moko boye, au lieu de 100 ans, ye fo akoma ata na 110 ans. Soki esenga bakata ngo bate mpa na nga bani bapesa yango ye, ya pas de problème, bapesa ye kaka Mobutu. Donc arumela, arumela, arumela ye mpenza trois fois Rasele. Dino Loso, nabosani yo te na ya liboso ve na ngai ndulema na biso F Victime. Donc napesi su bambote na ngai mpo napesaka bameilleur ve na bato nyonso oyo nalingaka mingi. Napesi na ve na ngai Junior Motukwa, napesi ve na ngai Atele Kunyanga, napesi ve na ngai Boloyange tana ata na mopanzi. Naomona awa na bamboka na biso ya Balwanda, naomona Creche Kinta, le nouveau patron, naomona na mopanzi Shusha Zela, pardon mama. Obligatoire. Naotala JC Lwemba, JC Lwemba, motema Gloria Lwemba. Naomona awa na Jubek Masa na nga kati, naomona tantine Bilele wana Seuta lisusu asalaka makambo lokola ve na nga Michel Bakala ndenge asalaka. Naomona lisusu Dr Novidadi na kikolo babi yo nde mokonzi ya CD. Donc Shusha ye mpenza via na kosala CD ya ofela kopanza yango ndenge ezalaka. Shusha ye yo ve na nga Novidadi, tala Shusha bien, mona ye bien, mwasi moko bien, asolaka bien, ye mpe ayebi makambo yango. Donc ayebi ke Mobutu akanga, akanga mpe akokangaka kaka ntina lifobo. Merci beaucoup, garçon Bologna. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Lumière d'Angola atelema mpo bomona mpenza teni au niveau elatamaki. Nga lumière akane sexy te, mais ezaka façon ya nzoto quoi. O te, peut-être caméra ezobimisa Lumière d'Angola boye te, nazalaka boye mpenza. Soki oye mpenza de vie, okozwa mpenza Lumière d'Angola. Et merci beaucoup à ma maman Francisca Bosana. Babi soki otali Lumière d'Angola, natali baleki na nga Francisca la beauté, natali Ige Singi, Emedo Singi, Ricardo, petit frère ya Lumière d'Angola na niveau ya Suisse kuna, joueur ya makasi ya tala niveau ya jogo na biso akanga libota, et à mon fils Manassé Bokonga et à Priscilla, cadette na biso Priscilla. Et merci beaucoup à mon boss Bravo, hein, na bi toujours ba bravo ebele. Mosala na biso niveau ezokende, ekende, ekende, epanzana, ekende, epanzana. Ipo Bwalui, hein, Ipo Bwalui, hein, bien nanga ba boss ya diamant ya trop, ya trop, hein, napesi mbote ya ba oyo nyonso bamesana toujours kolinganga na ba oyo mpe balingaka lumière te. Merci, merci, ciao, toujours na boutique.